Batata pe ba mama mbote na bino banso ba ibozali kolanda biso na mokili mobimba boye bolamu na sango na biso mokolo lelo na lokota na Lingala na Kivu Morning Post wuta engumba Goma kasi nini tolengeli bino lelo. Lingomba Sesak tope Conseil supérieur de l'audiovisuel lipekisi kobanda mokolo lelo bopesi bwa sango etali Joseph Kabila mpe maloba mabai politiki balingomba PPRD na Ekolo Congo démocratique. Bai A123 ba pameli bobomi na motango ya bato ebele tope massacre ya bai mboka bakabila ya ba Nyamulenge na ngomba ya Fizi mpe bafundi mapinga Ekolo Congo démocratique kosala mbeba ena. Na sona biso tokolobela mpe Julio Makiusa oyo abeti mpiololo na tina ya nzala ebomi bai pulusu banei bai bakimela bitumba na ngumba Beni mwana mboka oyo asengi na mbula materi Ekolo Congo démocratique esala manso esala musala mwa yango na lolenge e longo bani. Mbote lisusu na bino banso. Lingomba Sesak ntope Conseil supérieur de l'audiovisuel lipekisi kobanda omukolo lelo bopesi bwa sango etali Joseph Kabila mpe maloba mabai politiki ba Lingomba PPRD na Ekolo Congo démocratique. Christian Bosembe mokambia Lingomba lina alobaki yango na elobeli ya baninga babiso ba Top Congo. Ça que zui mokano ya kuyebisa na bandeko nyonso na bapanzi sango na bato nyonso ba réseaux sociaux que kobanda mokolo ya lelo epekisami na bapanzi sango tope na bakolo media balekisa tope ba commenter ba diffuser ba betali solo to ba solo la tope ba yamba bakambi ya PPRD wana na iloko na liboso. Deuxième iloko ezali ba pekisi ko solola tope ko relayer ba propos ba interview ba masolo activité nyonso ya moto kambaka mboka na biso na tango kala monsieur Kabila ba instruction eza na niveau wana. Donc eza décision moko toyebi eza monene eza grave yango moni ke na pona kina yepa na bino pour que to meka un peu ko solola na yango kotala po eza nesika mokote oyo to violer ba droit ya bato eza censure te mais eza nde ko pekisa que to komisa TV le quoi tribune ya ko permettre subversion et salima. Donc voilà moboko penza likambo to yango wana. Bai pulusu banei bai bakimela bitumba na ngumba Beni na botel na ngumba Goma bakufi na nzala obisika bakimela sangoena epesamela ibiso na Julio Makeusa moko na bakelimi beko babeni oyo azali kolandela mambimana kolanda maloba maye wuta sanza yambo ya mobu moye tango ba F123 bakota na Goma bai pulusu bai bakimela bitumba kuna bazwa na inote lifuta lia bango mpe asengi na mbula matari kokota likambolie na bozindo pe na bai bamemelaka bai mboka lisungi basunga bai pulusu baye bazali kobika na lolenge ya mabe pambate bazangi manso. A premier kuzunguruka ndani ya makambi fulani haiko seulement wa polisi ndio tuliweza kutanana nao, niliweza hata kuona na wasoda lakini kitu ambacho kenye kilinishangaza ni kuona kwamba wa polisi wetu depuis janvier hawajapokea hata salaire yao na condition ambazo wanaishi ndani ziko deplorable. Wana kwa kulala wanalala nje, hakuna hata matela, en tout cas viko ma condition difficile na kupata hata chakula iko ngufu kwao. Na nimeweza enregistrer au moins 4 cas za wa policiers ambao wameweza kukufa juu ya njala, na hiyo inapatisha kabisa government yetu haya kuona kama wa policiers ambao waliweza kuonesha amour envers notre pays wanatoka Goma après ku résister contre l'ennemi, wanaweza kutoka Goma kuonesha amour ya inji wanafika hapa Beni, lakini cha kushangaza ni kuona kama gouvernement yetu inawadelese na wanabakia katika makondisio zenye ni za mbaya sana.
Laurence Kanyuka, molobeli wa batomboki ba F123 a pameli bobomi bwa bato ebele bakabila ya bayi Nyamulenge na ngomba ya Fizi o etuka Sud Kivu na makomi abimisaki lobilo leki moi AFC 123 mona afundaki mapinga ma ekolo Congo Demokratiki ba FDLR ba Wazalendo mpe na mapinga ma ekolo Burundi koboma bayimboka ba bisika bina tangu inso bazali kosala bitumba. Molobeli wa mbula matari ekolo Congo Demokratiki Patrick Muyaya alobaki lobilo leki ete mapinga ma ekolo mazalite koboma bayimboka bakabila ya baswahili lokolo ezali kolobama na mikolo miye. Pona ye likambulina lizali mabempe likoki komema bokabwani na ekolo. Muyaya asakola kete mambi mantali politiki makotaka te omulongo mabasoda ba mapinga ma ekolo mpe mapinga mana masalaka musala mwa yango na lolenge elongo bani. Vous avez parlé de l'arrestation des officiers swahiliphones. Moi, je suis sidéré d'entendre cela. Parce que lorsqu'on fait le choix d'aller dans l'armée, lorsqu'on y va, l'armée, elle est apolitique. J'ai envie de dire, l'armée, c'est elle qui est protectrice de la nation. Et lorsqu'on parle de nation, on ne peut pas parler des tribus. Encore qu'il n'existe pas de tribus swahili ici, mais on ne peut pas non plus penser identifier les uns les autres, si ce n'est une volonté délibérée d'inoculer le poison de la division. On avait déjà vu depuis quelques mois dire les attaques sur des swahiliphones, et vous avez pu regarder vous-même que ce n'était que des affabulations. Et c'est dans ces mêmes ordres, parce qu'il y a une volonté délibérée de s'aimer la division, qu'on veut faire croire qu'il y a des poursuites spécifiques contre des officiers swahiliphones. Mais je suis désolé, même être swahiliphone n'exonère pas des poursuites lorsque les choses n'ont pas été faites telles qu'elles devraient l'être. Et ici, nous parlons de l'armée. Et vous savez comment les questions militaires occupe le président de la République au plus haut point. Est-ce que si nous faisons un tour aujourd'hui, on regarde le travail de l'inspection, on regarde le travail de l'auditorat, est-ce que les officiers pour lesquels il y a de reproches sont strictement ou sont essentiellement swahiliphones? Et c'est faux. Et donc je voudrais que vous tous qui êtes levés comme nous dans le cadre de ces blocs patriotiques justement, que nous puissions tous collectivement empêcher que des pareils discours, des stigmatisations puissent prospérer, parce que c'est par là que l'ennemi cherche à tout prix à nous diviser pour faire croire qu'il y a des problèmes communautaires. Naliebisi Bailingomba Fédération de Forces Vives de la Nation FFVN na bokuse babimisaki lobilo leki baboyi makanisi makovandisa bayi ekolo Congo Demokratiki natina ya masolo makimia lokola ezali kosenga bayi politique bayike pona bango masolo mana topé dialogue national inclusif et comme makimia te na ekolo RDC malamu kokubisa misala mia pacte social pour la paix mie bakonzi ba eyamba la catholique comme PSC bazali kosala. Nzokande bayi société civile bayike olingomba lia bango mouvement de patriotes congolais engagés balobi ete bazali nsima ya makanisima Martin Fayulu oyo azali kosenga bovandisami bwa bayimboka banso natina ya masolo makimia na ekolo Congo Demokratiki. Aaron Mukula Mokambia Lisangalina asakola kiete Martin Fayulu Madidi azalinde koboya bokabwani na ekolo Congo Demokratiki talantina azali nsima na ye elobaki ye. Bisso, société civile, mouvement des patriotes congolais engagés, Namikolele Kaki, Tosengaki, Bayi, opposition, ya Mboka ya Congo, Bazala clair, Bape sa position na bango, Pona, Kokota, ya Kabila, chef ya M23, na kati ya Goma. Tomoni lelo oyo, Mwana Mboka Fayulu, apesi position na ye, Pona koloba ete, Kawana, intéressé ata mukete. Yango wana, Bisso, mouvement des patriotes congolais engagés, totondi Mwana Mboka Fayulu botondi, pona sens ya patriotisme, ya message na ye oyo apesi na kati ya bana ya mboka ya Congo. Yango tokoyebisa bino bayi mboka ya Congo. Kolanda Mwana Mboka Fayulu, elingi koloba ete lelo oyo na kati ya mboka ya Congo tokomi na baka mibale. Ka liboso ezali ka ya ba patriote. Baye balingi mboka ya Congo, baye bazali ko défendre mboka ya Congo, baye oyo baboyi balkanisation
ekambami na bwania pe na makanisi ya mwana mboka Félix Tshisekedi oyo akobunda butu moi po ete kolibere mboka ya Congo na maboko ya banguna. Quand ya mibale ezali quand ya baye bazali kolinga balkanisation. Quand wana ekambami na Kabila oyo azali chef ya M23 oyo bazali koboma batu na kati ya Est ya République démocratique du Congo, ko violer pe ko semer oyo azali désolation na kati ya population congolaise na Est ya République démocratique du Congo. Koloba ete ni koloba nini? Mutu nyonso lelo oyo ako soutenir mboka ya Congo eni koloba ete ye wana azali na ka ya patrie oyo ezali ya ba patriote ekambami na mwana mboka Félix Tshisekedi. Bikolo Amerika, Canada, France, Belgique pe Allemagne bisanganaki lokola mutu moko natina ya kopamela bitumba bie kinosika bizali koyikisama mpe bitumba bina bizali komemela baimboka pasi na Est ya ekolo Congo démocratique na liebisi. Bikolo bina bibimisaki lobilo leki bitumba bizali ko sala ete ba humanitaire bakokate komemela lisungi ba imboka baye bazali ko kufa na nzala mpe na bokono bandenge na ndenge bakonzi bana bapamelaki bayi AFC M23 na bitumba bie bazali ko sala mpe bayi M23 bazali ko koba na kobuka mubeko mabotosi bwa makoki mabamoto na bitumba elobaki bakonzi oliebisi ya bango. Tala suka basango na biso ya mukolo mwalelo matono mingi na bino banso baye bolandaki biso mpe tokokuta na lisusu o mukolo mwalobi.